Tokolela bamama na biso, bamama ya leki batiki biso. Tokolela magabiye, tokokanisa bamama, bamama batiki mokili ye, mokili ya pasi mpe mawa mingi. Toleli mingi, toyembi magabi, bana potopoto bazwi lobiko na magabi. Toleli bamama nyonso, bamama ya baza ya bafenyo. Tosepeli bakolisi bana, afope na gabi bakomi basi. Tokolela bamama na biso, bamama ya leki batiki biso. Tokolela magabiye, tokokanisa bamama, bamama batiki mokili ye, mokili ya pasi mpe mawa mingi. Toleli mingi, toyembi magabi, bana potopoto bazwi lobiko na magabi. Toleli bamama nyonso, bamama ya baza ya bafenyo. Tosepeli bakolisi bana, afope na gabi bakomi basi. Baila, baila. Materese na Makabi bayambani, basepeli bokutani. Materese na Makabi bayambani, basepeli bokutani. Totangela Marie Noel, sala banzima pela. Totangela Marie Noel, sala banzima pela. Mama, mama, ndimela bana na yo. Toyembela. Botama mbongo, oyoka elengi. Malembe. Beyoncé d'Afrique. Alo yaya, eh, ape porte eza kokangama eh. Ah bon, aza wapi? Na matanga. C'est bon yaya, nayoki. Ok, nazonga te, nazonga nao ndako te. Pardon yaya, limbisanga. So bamama babengi yo, loba bango nake ndako, lobaka nde otinda ye. Nga naza anakuta na semeki. Pardon, nana nzela mona okende ouvrir nga. Pardon vraiment te, naoke pa Jean-Jacques aza na chinguvu lijaga. Ok, c'est bon. Awa yo ofanda po expliquer nga nini? Eza ba j'aime mabe oyo nalinga to napekisa yo na Mireille, obandi yango na top. Papa, olati biso mingi, eh? Ah, mobali moto abengi nini? Tala ti okombien soki olia etunaka ti. Matembele. Petit, yoza petit nanga, nakobranche yo, nakobranche yo makasi. Bino boza esengo, nga za na esengo te. Azoya. Te te, ntango eza kowumela, ntango eza ko yesa ere oyo yakomaka, yesa ere oyo yakoma. Bino boza mibale na mibale, nga na kosimba. Tala kiti ya Yesu, tala kiti ya Yesa, moto aza te. Na moma oyo ko ngai na Junior Timba tofandi na ngwende ya yo, fandi na kiti ya bokonzi wayo. L'impolitesse de la mort. Promenade sans retour pour les pêcheurs. Barwa bakoki kobala. Mwa moke kaka. Vérité. Ya hero. Akufi liyema ndeni? Ah, yaya abeli te, tovanda ye kaka boye, tomona kaka fone eleli. Babi yaya uta ye mosala, aya kaka akoti na ndako nde ezalaka ase repose, akoti na chambre ase repose. Bamoni kaka banda yaya akotaki, azwi temps aobima te. Bake balamusi balamusa balamusa boye yaya azolamuka te. Nde bamemi na hôpital. Ntango bakomi na hôpital babi ke à partir ya nzela déjà yaya akufaki na ye. Mais azalaki na mwa problème moral ou bien comment? Eh, basalaki autopsie makambo nyonso bayebi eloko te. Oh, sibiti papa. Toyokaki oyo yaya abelaki papa eloko te. Ebembe koya? Eya te ya hero. Okunda kaka kuna. Okundaka kuna na Kisasa? Ah. Vraiment c'est lamentable. Oh, wana Gabriel. Oh, Gabriel, leti mwasi ya the best. Ah, Gabriel. Oh. Mwasi ya yaya mpenza to babota bana mibale na yaya. Oh? Yaya nini? Yaya na nga kaka akufi. Eh. Mwasi ya yaya pena femme légitime, mwasi yaya balaka na mbongo. Badivorsa mais mwasi mpena tobalaka pimpimpi casamento baboti bana mibale na yaya. Oh. Bino boyebi ye mwasi ya camarade na biso aza mwasi ya libala, mwasi ya the best. Abota te? Nani abota te? Ayebisa camarade na biso abota te. Ya Carlos, toza na matanga. Yango te toyeli. Mais soki bakundi, to continue na communication. So bakundi, oyebisi biso. Bien à partir ya programme kaka yebisa biso. Mais mwasi ya camarade na biso intime. Ya hero, kasi naza bakiti bovanda. Te, zala à l'aise. Zala to continue kaka communication, tokofandama te, to continue kaka communication. Tokosolola. Boye matanga bovandi te. Te, tokóma na pa makesa, pa makesa na mabor nsima tokozonga. L'impolitesse de la mort. Promenade sans retour pour les pêcheurs. Mawa bakoki kobana peti na bango bazali kolia mpe komela. Liwa ekoti ezwi moko ya ye mpe ezongisi ye te. Po liwa eyebi bakonzi te, eyebi se mabe. Oh Jackson. Oh Mateus. Ah Oyo mon ami. Hey, ah, Mateus. Massa. Yaya, mosangi makila na ngai. Nabosana yo. Jackson. Mateus. Yaya. Mateus. Ozomoni na komi te. Mateus. Ozomoni na komi te yaya. Nini boye? Basi tolingaka mikolo lelo tani basali ngai. Mama Topi asalakisi nga vie nga naye mwana naye mwana sirage lelo tali nakomi. Sikoyo loba we mama Topi kaka moko. Mama Topi kaka moko. Ami ya Miraes. Kaka ye wana mama Topi. Tali nakomisi nga lelo. Mateus. Akombenga nini? Bebe bu butu. Yaya. Sikoyo. Yo fongoma te. Sikoyo. Nga dona ndeko nazalaka. Na kiti. Na kiti niveau. Yo bakomisi oyo boye. Nga na yo. Nini eza mpo Mira esasala mpe nga nazala. Nga na yo tobotama ndenge moko te. Moto na chance na ye. Nga mama Top azwi nga sokoli nga. Seke so atali benga Mira esa osakana na nga. Osakana yo. Mira esa osakana na ngai. Okokisa ete. Donc nga biloko otikisa nga bulo oyo. Na biloko otikisa nga bulo oyo. Bulo oyo. Tala. Ya nga na ozonga nsima okobeta ba griffe. Tala telefone. Tala telefone asombela nga. Tala. Mateus. Tala na baluki tala. Tala bilema. Mateus. Yaya. Nalonga susha ko bien bien. Mateus. Fongola misu. Tala basali ngai. Bakosa yo. Biso ya butu. Toteliaka mbongo mpona bango mpo baenergie ngai obimisa ya pamba te. Ntongo butu moi. Yaya, kita mata. Na nkoro na mena komena kobaka. Yaya. Fongola misu. Nga na ya na sujet tomonana nga nakei nga akomeli momi ala miraesa oyo eza bafanti akosa oyo bafanti nga akomeli ye luka makambo yango eye luka makambo omona retour eluka makambo tikanga na mpasi bikotakota okotisanga libulu zalaka na respect ya mototikaka dictation ozosala wana omoni te nanga olekisi nga lelo na ye ozofuta yango nayeto lelo ozofuta ata na ngai moi bapromese nyonso oyo opesaki nga lelo ozorealise yango operde temps na ngai na age na ngai okovivre na mama lokola yo okomelekisa temps na ngai pour rien nga akomi na zoba to nini ozoperde ngai donc azoperde nyonso epa na yo operde vie na ngai operde misala ngai na ndo asala okosi ngai nabungi nzela lelo na ye ozopesa nga mbongo oyo prometanga okopesa nga soki opesi nga te. Nga no do contrat ezosila lelo nayebisi yo. Donc libere nga mbongo na ndeka na na posa explication kutu te, pesa nga mbongo na nga nakende. Okomema nga ba Chine, okosombela nga ba train, okomisa ba personne oyo nakoma te na vie. Lelo komi na niveau nga naotambola namoni Mateus. Niveau Mateus akomi nakoki kopusana pembeni na ye te. Ngo distraire nga to nini? Sala noki pesa nga mbongo prometa ngai. Bima. Nakende wapi? Bima. Ta porte bima. Ha? Bima. Na malembe pai. Soki bino ma mibale nde eza bo boza ma ba concerné direct te. Bomatisa yango likolo makasi bongo ye mo mokolo likambo sikoyo aza ndeni. Omoni ezala so moko aza likolo mosusu mpo azala na se mpo équilibre ezala. Donc bino mpo bozala bato mo boyeba ko apaiser, boyeba ko supporter yango mpo boyeba ndeni de best bayeba ko supporter. Surtout yo papa Hero. Ozalaka trop brutal. Donc oza so ozwi likambo olata likambo ata ya yo te soki olati yango omona neti oboma mutu c'est pas bon. Ndenge azoya boye ngai naza besoin ma tempérament na bino ezala ya se de façon que ye mpe azala apaisé. Mpai bosala biloko ya bongo te. Amen. Oyebi ke eza mpasi makasi komona mutu na mwasi ne bawumeli mayebi te ke mwasi ne abota. Tu sais quelle douleur. Eza pasi. Maeme. Vraiment obenga ngai omonaka ngai hero neti nazalaka shosho biso tozalaka bandeko mm. sikoyo tokoma ah, tozalaka bacamarade pardon sikoyo tokoma bandeko mm. donc ndenge biso toza biso misato ndenge toza na jean baptiste na jean gomes mbiyavanga na ngai hero donc tolingana makasi pasi ya moninga pasi na nga Mais kosala boye te. Mais alobi bima. Impolitesse bima. Te ezeke nayaki nde kosala te basi baza bolingo te mais respect yo manke ngai Mireille respect solo soki mère yo manke osui munoko no fiotoli pa Mireille mwana Antoinette yo te solo mabe elimbisanga bima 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 nabi bima na Bima banda na kobima epuis oke pa na bino olali deux jours apres obandeli ozongi motu oyo ngai nayebaki oye na bondenge oyelaki na lelo na oyambo te bima elimbisa nga mpo na parole ok bima bima kasi bima bima nanu Ok merci nayoki pardon no me bima. Mais ata mbongo atike me. Bima nanu. Ah. Oso manque nga deja respect bima. Mais limbisa ngai. Nayebisi yo ke bima kende kolala après deux jours oye. Bima na. Merci. Ta niveau. Ta niveau. Nakokoma ti na niveau oyo. Kozovanda na mwasi oyebaka te ke abota. Nga mpe nazoloba eza pasi erreur kaka oyo Gabi asali ya kozanga koyesa mobali ne verite kabota omoni mpe basi mingi bakoma aobanga na ntango mosusu soki obota edimina bachance ya mama kokosala likambo te ke ngai nakanisa yo mpe obota quelque part donc ozozala avocat de ngai soki nabotaka eloko ya liboso ngai mpe nalobaka yango ngai soki moto alingi ngai fo alinga ngai na bana soki ezalaki ke nabotaka eloko ya liboso na ngai nesapaka osi mokolo alinga ngai Rappelez na soki obenga ye, rappelez kobenga susu omoni eloko kaka oloba navandi ye camarade nanga bibi mama jemima mokonzi akabelo na kikolo natalisi yango tomitie na place ya bomwasi mais quelque part ezosala mpasi mais toyebi mpe ba raison oui on frère bon Carlos oh. mon frère c'est quoi tokende ko mafuta etamba baliaka yango ntango eza moto efanda soki eza moto mingi okozika monoko ojuda ngai oza moto moto boye te fanda nanu kokodeplace non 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 zala calme pasi eza pasi na biso zala calme Ekopanzaka basekele nyonso ye. Nalingi mpe nasenga yo likambo moko mama. Ah, tata soki ozalaki na bomoi mpasi. Eh. Likambo ezali awa. Nalingi nasenga kaka lokola tata pazali lisusu te ye mpe atikali lokola fotokopi natalelaka mwana mobali ko Kanti moko mpe lokola azali awa nasenga yo utikela nga ata ata mwa umpi kaka na vuanda na bango oyo patikali kuyila nga mpe namunaka bango yango kaka nalingaki nasenga yo. Esimba te. Place na mesada na bana na ngai. Leki na atikaki na une année, ye atikaki na 4 ans. Ti lelo nga moko kolia makambo nyonso tu namona ata moto moko te akoyebisanga ki abakisa yanga ata mbongo ya minerval so ata minerval ofutela ata bana namonaka te mama na opesa te. Gabriel, kata nanu kata yo wana soni te yo supporta bana oyo moko Priscilla yo akozwa mbongo minerval ate. Ya Gabi nayelaka yo nayelaka mbongo batango basi bapesaka ngai. Bongo siko mbongo oko opesaka ye ata combien eza ya minerval kofuta minerval 10 dollars. 10 dollars. Bapesaka yo 10 dollars. Tala tala maleki boke kutu mosika. Gabriel, kopesa mama motema pasi te mpo oyo da toperdre aza motuya mpo na biso. Mama Gabriel, yoka mpe motima pasi, yoka mama, mama tikelanga mpe bango namunaka bango ko mama, pardon, naza kosenga kolanda bango te. Mama Gabriel, kaka ndenge yaya Zenit alobi, yoka na motema mawa. Bana baza ya yo, baza mpe ya biso. Ndenge eza wana, ndenge azosenga opesa biso bana, pesa biso bana. Lelo bakozala kuna, lobi bakozala awa, bana bazaka ya tous les deux. Tika nanu, tika, kata mama e. Oyebi ke okomi kolekisa, ekomi nini? Mwasi oyo tobalaka mama, babala officier, babala oyo na mbongo. Sikoyo bato bakomela mai te mpo na bana oyo ya biso tobokolela. Okopesa mama yo. Telema boniko, olingo olakisanga nini? Azali monoko koloba te. Mireille, kwani bana ngai baza bana nga na 10 dollar nini? Na 10 dollar nini? Mama, tozwaka 10 dollar, eza mbongo. Boniko te, Mireille. Akokende te. Baza bana na ngai. Te. Baza bana na ngai. Bana na yo te. Baza bana na ngai. Ok, nga nabota bango te. Mireille, osala boye te. Baza bana na nga. Opesaka mwana yaka likambo osanga nini? Bana bino bopesa bango nini? Bopesaka bango nini? Na nini bopesaka? Bana bakokende te, Gabriel. Obota bana na yo moko te. Obota bana na mobali, obota bana na mobali, obota bana na mobali, obotaka bango yo moko. Déplacement oyo osali mpo yo kosala bachuchotement ke nabota, babala yo. Eboyo oye ndeni yo ozalaki. Gabriel, omoni oluki depuis ke naza na yo, tu m'as rien dit koza na mwana. Elelo oza kobavarder bake na kobala yo, babala yo mwana na ngai et puis deux enfants. Alors, hein, nous connaissons d'où nous venons pour sans connaître l'affaire. Héros Carlos et puis complice avec tes amis et tes parents. Tiens, lokona ndako na nga, omona idiot, singe, macaque. Ekweleli. Bela unité centrale. Teza makambo eyaka nzoto pambedila libulu molimo te o mundo monaki ebimi esheke kozwaliko mabe te o. Grave Ngwidi, Serge Sayal, Wivine Matsuda. Ebebi mama, ebebi, ebebi. Nzambe na ngai, nayebi te. Ah, vanda na likolo eh. Nani nini? Mama nini? Mama de best akangi nga. Mama de best na ye ntina matanga, nayebi moto ayebisi ye te. Mama Vanda kiti, vanda. Abelinga mpenza na kombo Gabriel. Ah, vanda na- Nzoko bota bana mibale. Te, sikoyo nini? Na ozonga ndenge nini, mama? Sikoyo sani otumba bana, fanda. Bafumi bazali baya koswa yo. Telema. Mama, nakufi, libala ekufi mama. Libala nini ekufi? Nosala ndenge yo moni te mama. Bakanga, bazokanga ye, azoya kaka, bazokanga ye. Osutukisi nga na pongo, nakanisi oyo likambo ya grave. Ozonga ndenge nini? Est ce que eza nao likambo ya pasi, likambo ya koyokela motema pasi? Eza pasi te mama, aye kodécouvrir ke na bota. Esali nini? Mama. Eh, bobalanaki, bolobaki jusqu'à ce que la mort nous sépare. Mama. Mais liwa eye te, embuscade nde ye. So omoni moye te, bokabwani. Eloko nini ya kobangela eza wana? Zonga na ndako na yo. Ntango bobalanaka, bokendaka ntina communauté de bien. Soki omoni esimbi te, bodivise babien na bino par deux. Ye azwi oyo aye, yo ozwi ayo, esili, bopalangani. Ezalaki nini? Naza kobanga na ndima eteke oloba boye. Oh. Nalingaka nanga mpe ye te. Vraiment. Nalingaki te mama, oyebi oyebi na nyokwamaka. Aza Eh? kuna ngai te nasepelaka na ye te. Wana bagu na yo. Nalingaka na ngai ye te mama. Lokola akangi yo, okanga yo ye mpe ndenge nini? Mobali ndeni kolandaka mwasi nsima nsima. Eloko ngai nayina yango wana na vie na ngai. Eh, garde du corps. Eh. Oh. Nalingaka na ngai mpe ye te. Bopanzani. Libala eza contrat ya deux personnes. Eza signature ya deux personnes batie. Soki esimbi esimbi, soki esimbi to continuer. Esimbi te tokaboli yango. Nazwa nini nani? Katikati. Soki mpe lokola yo oh, il faut bénéficier, ozwi na ndambo ya ye. Yo ozwi 75% ye 25. Akokanga te mama. Akokanga te. Kolandaka mwasi nsima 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 ba mibali nyonso bake misala. Ye mwasi kolandaka nsima nsima mpo na nini? Kama mbongo na moke moke ya libala apesa valeur na yo ekokani na mbongo wana te. Nake kuna mama. Oh. Kaka ndenge olobi. Soki asali asala erreur, oh aloba loba n'importe quoi, oh bona bona mango yoka sango. Bengela ye ba maître nyonso ya mboka oyo. Oyoka sango mama. Obengeli ye maître Ayatola na maître Tora oyo ya kikolo. Obengeli ye bango comme ça batomboli ye bamemi ye awa. Imbondero imbondero imbondero. Asaka na maître Ange azali, maître Mongali azali. Aoyeba. Kangisela ye tous les maîtres ya Kabusco. Tiens, kolandaka mwasi nsima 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 donc mwasi akotambola te nzoka naza na garde ko boni ko akomi elili na yo mpo elili nde etikalaka te. Ya monene ekwelinga lelo. Misuni. Mama. Mokili ya ba réalité na mumba. Mamire. Yaya. Kante. Ah, na ngolu. Mama. Yeah. Eh, yes we. Eh, nada. Eh. Mama. Tielanga kuna yela mama nokuna ye. Makofi. Gabriel akosala biloko bien. Mpo na nini kasi kobomba mpe bana na yo? Yo mpo oyebaki te kayebisa mobali no te. Nayebi te. Sikoyo osuka nde. Mode mobali yango atomboki. Eh mama. Naoyeba ata te ndeni nakobandela lisolo wana nde tokosukisela. Eh eh. Okobomba mwana mpo na nini? Mwana na nga moko motu namemaki zemi na nga 9 mois. Nabomba mwana na ngai mpo na obanga na obatela libala. Mwana ya benediction bato mosusu bayebaka ye te. Eh. Nga nde tonyokwamaka ya molili molili molili. Eh. Yo kutu ozwi nga na oluka. Eh, Jésus. Eh, eh. Pardon eteya ye. Enda kolapa. Eteya ye mpenza. Nga nazolinga bakoma ata 5 6 banda nadindama na moko oyo. Nazoluka ata bakoma 5 6 ata mibale azoya te. Mama fona keso pa tatala na FC soki akosala mosusu ya ye. Yaya, nga namoni faut toke epa docteur Afonso. Oza na raison. Mpo lokola ye azalaka na ba traitement na ye ya shosho wana. Achauffe nga matrice. Ya solo yaya, tokende epa na ye, ye aza solution eh. Oyebi ke aza solution. Naza mpe na ba témoignage na ebele. Bato mosusu bazoluka solution kozwa bana, bato mosusu bazowangana, nayebi te soki Gabriel yango akosuka wapi ya minene oyo ekweli ye. En tout cas toyebi te. Tobengana kaka na telefone toyeba nini ekomi. Mpo kosambwa modele wana ata mbongo libende oyo esambwa bongo te. Omoni biloko mosusu ya Mireille na ngai. Biloko mosusu ezalaka ya kobomba, biloko mosusu ya kobomba te. Eloko mosusu yo moko ozoyeba na conscience no. Ndenge nabombi tôt ou tard ekobima kaka na mpwasa. Eloko lokola mwana. Yo okende kobomba ye. Tala lelo. Ah. Nakoyeba. Nayebi te sens nini nakobengela ngai. Nalembi. Nzambe mwana oyo. Isa star abengai nga te mwana oyo. Gabi. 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 Gabriel. Naoyoka. Histoire tobandaki nga na okuna tokosisa mwa awa. Action. Yebisa ngai. Pourquoi okoki kovivre na nga na pourquoi hypocrisie ya makasi boye? Gabi, tant nyonso nga de best nasali na yo oloba na nga rien elelo nga na découvrir ke Gabi obota. Je suis vraiment très très déçu. Odécevoir nga makasi. Na décevoir na nini? Oui. Na nini? Gabi. E nabota. Mais yo ntango oyebi kobota. Nga ntango nazolula pourquoi mpo koyebisa nga vérité kobota? Hein? Te nyonso navandi na yo ti topase na bamariage obomba secret. Papa tokabwana biso. Et puis à l'âge de 15 ans. Tokabwana biso. Tokabwana. Tokabwana nabota na nga. Nabota bana nga mibale nalingi na nga te. Nabota bango na bojeunesse. Eh, nalingi na nga lisusu pe te. Nalingi te. Tokabwana. Nalingi te. Boye nakozala confiance avant na yo te. Na comprendre. Confiance na opesa ye. Na comprendre. Non. Na comprendre kozala confiance na nga te. De beste. Tokabwana. Nalingi de beste. Na vie na ngai natika kolinga yo te. Natika kolinga yo na vie na ngai te. Mama ya biso naza ko forcer ngai nalinga yo. Nazalaka na mobali na yo naza kolinga makasi. Esili. Nalingi te. Tozokabola omoni nga? De beste. Natika kolinga yo na vie na nga te. Pe na vie na nga nalinga mibali ya minene te. Nalinga mibali ya mabumu te. Oza gout na nga te. Mama so olinga nabala po aforçaki ngai po aza na mbongo. Nalingi yo te. Nalingi te. Tozokabwana. Tozokabwana. Tokokabwana. Nalingi na nga te. Na force ako force. Eh, naboyi. Naboyi. Donc, juste pour la vie na confiance na yo te. Papa, lokoza confiance na nga te. Et c'est fini. Gabi. C'est fini les bestes. Ah! Les bestes natonda yo kala. Nakoka nde kosanza te. Nabota bana mibale. Nayaki mwana Pourquoi moke. oyebisi nga te? Na- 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 Na olanga boyo pe te? Na yango to. Soki olobi nayaki obota. Na yango tokabwana. Na yango tokabwana. Mama biso fa yawa. Tokabola biloko nyonso tu katikati. Nazwi ya nga, yo ozwi ya yo. Oyoki? Tokabola mapango. Tokabola mituka. Tokabola biloko ndako nyonso. Nayebisi yo. Lekisa nga. Bilamba si nasomba na mbongo na nga. Ba singlet, ba sous-vêtements, ba chemise. Tokende nango. Gabi, Gabi. Lebesa tika nga. Gabi. Tika nga. Gabi. Wana confiance na nga te. Oza na confiance na nga te. Mama na nga koya awa, c'est fini. La nuit porte conseil. C'est fini. Tolala. Nakolala wa te. Nazokende. Nakolala wa te. Ah, confiance. Ah! Confiance. Eza linguage. Mais Chérie. Si moto na confiance te, c'est fini. Nalobi eh, likambo nini babongisaka te? Nalingi te de beste. Gabi yoka yoka chérie. Nalobi nalingaka yo te. Nalingaka yo te. Ozalaka goût na nga te. Nalingaka yo te. Gabi. Oyebi Junior Kolama soki ayoki makambo mabe bebe. Lekisanga. Chérie. Lekisanga. Gabi. Kosala boye. Boni yaya. Nalekaki wana yaya, naleki na pharmacie Alex Shungu namoni bino te. Naoya. Botike nde ba misala ba travailler. Natambolaka na ngai. Nakoya kozwa nde bakisi na pharmacie. Naoka plo yaya. Eh. Ya nini? Position boye nde bala boye. Papa zali. Bazali. Appelle-moi papa et maman. Ta, maman, papa, maman. Oh, c'est un papa ya nini? Papa aza wapi? Hein? Papa. Papa nde aza na ye yaya. Ndako nazokanisa ke na basala losha ata shamada. Papa, eh. Natuna soki ndenge nini. Fanda. Mama, naza mpena na mposa kovanda te. Mais ndenge omoni ngai na ye awa mama, je suis vraiment très abattu. Très très abattu. Vanda nanu na se. Non. Na yango, yango situation naza nango nako demeurer kofanda nango seul te. Histoire naza nango ndako kaka ya Gabriel. Gabriel asali lisusu nini yaya? Hein? Asali lisusu nini? Eza trahison. Kidiambu, kidiambu. Papa, eza trahison. Voilà. Atrahir yo na nini wana mwasi ya vie na yo? Je peux jamais accepter de tels actes. Nini likambo nini? Papa, oyebi ke ngai nde naza boye, je suis un bon responsable. Nini yango? Or ke nde nafandaka na Gabriel, Gabriel abota. Ah? Vraiment papa, Bongo yo ntango bolinganaki botunaki botunanaki malamu te batunaka hein? Bolingani mwasi na mobali mwasi fo ayeba vie ya mobali mobali fo ayeba vie ya mwasi ozomona kolingaka te ke o bato mosusu babeta yo lisolo me mwasi ye moko abeti yo lisolo ya vie na ye yo otunaki te hein? Fali otuna ye yaya me sikoyo so obali ye ata aza na mwana hein? Okoluka kaka kosolola na ye malamu. Ezali te ke yango moto ekopesa yo pema, epesa yo thrombose. Te yaya, aza kaka mwana, ntango mosusu abombaki, tala kaka mabala ndenge ekoma mpasi, amonaki soki mokolo olobaki aza na mwana, ntango mosusu okobala ye te. Libala eza conversation ya deux personnes. Mais ye sikoyo alobi na nga vérité te. Nake découvrir papa, nake découvrir Gabriel na matanga ya papa ya mwana na ye. Eh? De plus ya 15 ans. Ah? Nini ya 15 ans? Gabriel aza na mwana 15 ans. Eh. Mwana 15 ans? Si. Eh. En plus, na vai na ye na ye na ndako na banda kotuna ye question moko moko concernant histoire oyo. Gabriel amati. Ntango nazosolola na ye bon fait kamataki na perdaki langage nalobi neke oui ba telle femme bo naza na confiance na yo te e na nsima langage wana ya confiance na yo te Gabriel akoti na oza na raison. Oza na raison azwi biloko na ye akei. Na facilité. Ah, basi ya mboka oyo ah, bana basi mpo na nini mpo na nini mpo na nini eh? Bon, tosali boye, ngai naza mama mama Gabriel, lokola boti Gabriel ezaka lokola ngai, nakoki kolinga te nakota na kati ya sujet ya makambo na bino bana, nakoki kozala motema mabe te lokola tata na bino. Tala, ngai nakokende koluka Gabriel. Lokola yo olobi ke yo obengani Gabriel te, Gabriel ye moko asimbi nzela akei azwi maloba wana. Yo olobi ke mwasi aboye koki kozala na ye te, ye abotoli maloba wana azwi yango. Ngai nakokende koluka ye Gabriel, nakosolola na ye etant que mama. Mama te, lokola amoni ke fo abima akende, lokola aza mwasi mabe akende ndenge ake, kolanda ye te te mama, kolanda ye te wana. Nga monela bato babali ozobima na facilité na ndako ya libala. The best oza mwana na ngai. Nazoyoka yo papa. Mais vie mobimba yango tosalaka. Na début Jostar Nzuki ayebisaka yo te ke mwana mobali oyo mwana mwasi oyo nakomona ye lokola mobali ne moko boye abanda banda azalaki kosala nini na petrole ngai soki na petrole ngai soki na nini ayebisaka yo et puis tosolola na misu na ngai mpe okotaka duti mais courage Mwasi azali ndeko na yo te. Yo sala kaka zala mobali. Mama alobi akokende na famille wana nga mpo soki nakei na famille wana nakobanda kobeta mama na bango na bandeko na bango nga na Makaya boni boye ko soki esalameli epai oyo yo ya mwasi oza ndenge nini? Kitisa mwana motema, mwana avanda kimia eh? Yo olingi okota makambo na profondeur boni? Soki eza oyo moto asalaki yango, olingi okosala ndenge nini? Nga nakokende. Zoba. Oh, boni boye ko makaya. Sikoyo yo olingi oluba mpo oluba nini? Sikoyo oza kogangela nga. Nagangeli yo te makaya nde nayebi. Hey, Sirer! Yaka! Papa, naza ba chaussure na ndako ebele, tokoki no surele ngango. Yoki tata kosala ndenge nini mama? Eza mosala nazoluka mbongo. Eza mpena mosika te. Kota na voiture nga kokende na ndako osalela nga. Nakota na voiture? Nakoki kolongola Non, biloko? non, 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 même pas. Fongola voiture. Kanga portière. Michel. Loba na solo. Mon frère, lobi na yo ya solo. Eloko oyo, na expliquer ngo déjà Serge Boy na solution. Mais mingi ba comprendre te. Bango kanisa nga nde naza comprendre. Mais non. Cher, Gabriel aza liboma te. Bozalaka bien eloko moko te. Gabriel kaka pamba boya kanga ba biloko na ye. Omoni temps na utaki la fois passée pa na bino, o expliquer nga ki bomonaki Gabriel quelque part. Nazonga juste na ndako mpo natuna ye, natuna ye na imera mabe te, mais ya mati amati ngai comme nazalaka na bacaractère ya Socrate na Cicéron parce que je suis latiniste, nasali kwa kokita na supplie même na deux degré voix même nafukami. Gabriel afâché mpo na bene kaka ke bino basi ya boye nakozala na confiance ya kovanda yango te. Azwi raison, atelemi abandokanga biloko fo nakende pa mama, fo tosala division babie. Je n'ai rien compris na histoire oyo. Mon cher, Est ce que banda makambo nyonso esalemi ke Gabriel akende pa mama na bango, yo so okutani na mama na ye? Tant que oza responsable, okoki okutani na mama na ye, oyebo juste eza nini, oexplike mama ne, mama akozongisa na libala. Oyeba système ya baparent lelo, mwana ntango ozokende libala, mwana a ozokende mbeto nolala bosana, sani olelaka bosana. Il faut trouver maman na ye. Est-ce que otrouvaki mama na ye? Bon, oni bamama na bana ngo bazalaka bacomplice. Ndenge nini mwana mwasi akolongwa na ndako ya libala aye epa na bino 2 jours 3 jours, yo baparent boza vivant, botala mwana avanda na ndako na bino, bokozongisa na ndako na ye te? Quelque part, quelque Il faut boloba ndeke non Gabriel, mais yo yo olala pourquoi babenga ntanga kobenga moto abenganga aza te. Yo oza na bato, oza na bato oyebi ke lelo problème ekokweya boye, ozobondela Gabriel ayoki yo te, oza na bato. Gabriel natindi ye pa jour, natindi jour ya diangini pa Gabriel ayoki ye te, voire même mobali na ye ndangi Antonio ayoki ye te. Sikoyo yebisa nga yaya, nasala nini? Kasi soki bato wana Gabriel ayokaka eka ayoki bango te, bongo ayoka lisusu nani? Bino babwami na ngai bokokisala ngo. Te. Ozalaki na ye Te. te, réponse nini apesaki yo? Te, omoni Gabriel, Gabriel nga na okende kuna te. Ya liboso na okete na mpona mama na bango Kalunga. Ya mibale na okende kuna te par rapport ya oyo Gabriel amanka biso, ngai na the best na, na, na plutôt ngai na, na hero na, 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 na restaurant. Naosala yango te, naokende te, nakoluke mpe te. Problème eza pasi oyo esalaki biso, puisque hero abimi ake kokutana na ami na biso mosusu nani, Papi Panzo, mwasi ya, ya SP Monter. Je n'arrive même pas à comprendre nini oyo nakoki kosala pour Gabriel a rejoindre ndako na ye. The best, yo oza mobali, oza mobali, telema, kende ti epa na bango, s'imposer mon frère. Olalisa biso libanda, s'imposer, zwa mwasi na yo, zongisa ye na ndako. Ozoyoka? Mpo ngai fo nakende. Zwa mwasi na yo, zongisa ye na ndako, azonga. Merci. Courage. Ndaka mboka moko tokutani na mwana mwasi moko kombo na ye Aziza. Oh, Aziza, uta ntongo etanaki olobaki okepa baboti yo okozonga, me ozongaki. Nakolakaka mwa mosala motu te po place barepasa nazwi bilango atiki ka oyo ya ya naka mwa mosala motu te. Wana ozoloba na ye te, seke ozoloba na nga mpo nga naza awa. Aopesa salon bilamba bashasi, ah, na olongola mpe te, ah. Elongono awa te yaya. Eh, azi balongwa na ndako ekoka deja. Akende wapi? Eh. Otie maquillage ebele titititi, mibali bamonani te. Tika sikoyo elongi polele. Mama, bongo na ngoloba na na ya Gabriel ndatiki bilamba place. Oloba na ye moninga na yo, olia basoso na ye awa. Eh, pardon. Yo atali mobali moko yana aya ata na mbinjo azali. Ata sakomi moko ya ya wangile kota deja. Ke. Boa tarde. Boa tarde, senhor. Boni yo mwana Gabriel? Eh, nga mwana ya Gabriel. Azali? Bana ndako. Problème mama. Com licença! Sim! Kota, kota. Très impoli. Biso. Keta batansi. Soe. Bokota, banani yango? Boni. Malamu. Nayambi bino eh. Bouti wapi mpo boya bowumela te bozonga? Motu mpo awuta epai ya okóma na ndako no seke awutaki mpe na ndako na ye. Ah, mais soki ozokende oza na destination okende place moko seke okei mpo ovanda oloba likambo. Moto awuta na likolo te mpe moto nyonso ava liboso abima ayebi esika nini akoki kobimela mama. Okoki kobima pamba pamba te kaka na balabala bokoki otomi obandi oloba. Euh, Makalunga, vraiment oyembi biso na ndako na yo toye pa na yo mpo na Gabriel. Gabriel azali mwasi oyo biso obalaki ye na mbongo. Gabriel supposons mobali na ye ndenge alobi lisolo na ye seke ezalaki bongo. Gabriel biso oza besoin ya Gabriel. Gabriel alobaka verite te epai ya mwana na nga mobali. Verite oyo bino bobandi koluka eza ya ndenge nini? Mwana na yo aloba aza na confiance na biso te. Mama, moto nyonso abalaka mpo na ba interet. Gabriel abalanaki na The Best mais azalaki mpenza na bolingo ya The Best te, sauf que azalaki koluka ba interet na ye. Esili, ezalaki contrat oyo bakoki mpe kokabwana. Oui, oh, oseki. Seka na mino ya nouveau modèle. Ngai na l'action ancien modèle. Mawa eh. Kalunga, na ye awa naye kodiscute te. Soki yo oza na minu ya ancien modèle etali yo, ngai naza na minu ya nouveau modèle fo nalakisaka yango na miso ya bato. Seka, bonne continuité du rire. Naza na carie dentaire te, nakoseka ndenge nalingi mpe naza na maba te na monoko. Eh, nalobi boye, Kalunga, yo olobi ke babalanaka mpo na interet. Ah mama okamwisa nga ton age. Ntango yo olingaka mobali no olingaka ye mpo na interet. Obotaka bana mpo na diela te tika nga naloba nano asisa. Eza question. Orépondre ngai. Mpo napesaki mbongo. Nabalaki mwasi na mbongo. Nabalaka mwasi na mbongo. Nabalaka ye na mbongo. Et puis the best andimi kokabwana. Boni kokangamela nga mwana. Alors que soki na mokolo bana meno na vie dure, nakomelo presque basalaki mariage sur le, pour le meilleur et pour le pire. Ah, yo tozela kaka yeah. Best akufa mwana ba ah. Te. Yo moto otindaka bana no na nzela bondumba yebisanga Gabriel. Nga naza mama mama ya the best. Naboti mobali lokola naboti mwasi. Naza mama na bien éduqué. Ah, oye na ndaka ba mal éduqué. Mama, okobima na yo. Po jamais yo moto ya mayele na nga moto ya zoba tokotambola nzela moko. Tendera calme. Allez, fika calme. Allez, sada. Nalobi boye. Eh. Nalobi yo ozozonga na ndako. Ezalaki mbongo mbongo na ese ekoka. Okozonga to. Mbongo na ese ekoka. Ozonga to. Ebesa sa profitaki na oyo nyonso asalaki na nzoto ya mwana. Naza responsable ya mwana oyo akozonga te. Debesa sa sala nyonso na nzoto ya mwana mbongo na ekoka. Ekoki? Eloko nini akotingama mwana nga lokola esonzo boye? Boni ndambi nini na Tokondaminila ye. Eh. Tokoyeba sonzo. Eh, Tomoni boni. tobalaki ye na mbongo ayo mwasi. Bobalaki ye nde famille mobimba, bobala ye collectif. Naolanda te. Oh, olanda nga te mpo Gabriel. nakokima te. Naza Daniel te mpo olanda. Oza deja mama, okozala Daniel bakolanda mpe mbango. Si okolanda nga te. Oza Jésus. Kolanda nga te. Nalobi boye. Oyo bazali ya nyonso bana na yo. Baza bana na ye te. Mama. Baza bana na ngai. Mais namoni jeune fille natuni ye na libanda où est ta mère ayebisi nga na nga abi mama Gabriel aza na ndako. Azala mama Gabriel, azala mwana Gabriel, ye na lebele libala eza te. Ndango mema soni ya nini? Aza mwana na ngai, ngai te. Nayebi so Gabriel oza mokolo, yo nde mokolo vie na yo, yo nde mokolo nzoto. Alingaka de best te. Yebisa ngai. Atikala kolinga te na vie na ye. Soki abala ye abala ye mpo na ngai. Yo yango wana obomaki mobali no mpo otikala na bomengo ya ndako. Eza ndenge na biso. Okozonga to. Yo konga oboma mobali mpo oza na mobali te. Oboma nani? Kasi Wana mobali. na bandeki koluka Wana mobali na yo. étiquette. Na bandeki koluka mobali no sikoyo na bandeki kozwa ye te. Eka- Yango na kozwa te ye te. babala na mpo nazwa ye te. Omobali oyo oboma aza Natuni na yo. lupango ana ndako kobo. Natuni yo. Babomaka moto ana ndako ana Nazotuna yo, na na posa réponse na yo, ye na répondre ye nsima. Mama, Ozonga oza to defa ozonga te, te. oza FBI te. Gabriel, kota na Naza defa mpo naza naza moko. Gabriel, soki okoti komeka ata mokolo moko te na ndako ya mwana. Azalaka ntina na ye te. Ozalaka ntina na ye te. Nalingaka ye te. Mama moto Mosala komona yo na ndako ya mwana nga, ozwi numero ya telefone, ozwi numero ya telefone. Oza mwasi solo Mama eh eh eh. Eh. Namela ata komela. Mikolo ozomela masango trop. Nana masango te, namela masanga. Esalo nde. Esala nani? Mama Pierrette Lubadika abengai ngai. Motema ya papa Serge Diasonama. Mokonzi! Na ngai boye Junior. Oza na eh. invitation yo na Gabi. Ya solo, invité biso. Na ndako na ye. Eh! Ngam naza na invitation kungati Sebastiao. Invitaki ngati. Ayesi nga bato bako bakoyamba biso nani hmm. eh Potes Njoli. Ismaël mobali ya nguya. Olivier Ndeke. Ibrahim Dimbele papa na Josmi. Alobaki pe na bango bango basalaka epa epa Kongwati Sebastian. Alobaki pe Brenner Futila. Brenner Futila. Papa na Divi. Bilamba no nasombaka pa na ye. Te mais kasola pona kolata ye bolata. Aye bolata. Mais ye mabe na pesa kaka yo nga pesaka nga te. Osengaka te. Malamu. Loboko peto eza na ye. Bongo na couloir Maria. Mama Maria azoyindisa nayebisi yo. Mama na mama aza ana kisi te. Te eza kaka chance ya Nzambe. Babi asombi lopango mosusu ekangami na na nini na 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 esika akimisa bato bazoto babaka mike mike na bare ya wana bakima. Ya solo wana. Eh, sakana. Babi pare ye moto afonda couloir Maria wana bato ti baye koyeba ye ye wana na nsima na ye moto afonda couloir Maria. Ye. Aza boboto moko tokende kuna ngai na Mira yesa na mama top. Namona couple ya ba fille André ya biso. Wapi? Oyo baoleka na TV wana ekangami. Chérie awa naza à l'aise moko. Mm. Oza à l'aise. Très à l'aise. Ongo manga na ndako ya mobali na wana ya libumu monene mabundi mobali sans forme. Mobali mabe. Junior eso bolingo eza pasi Junior. nasala effort ntina vanda mikolo ndambo navanda ndako wana mpo na koluka kaka tobima ata na eloko tosala vie na biso mibale junior na souffrir na souffrir Nga mpe nazalaki na patience ya kozela yo. Oui chérie. Nayebi. Ozalaki na raison oyebisa nga kino totika bandako ya mobali apesaki nga eh, akoki mpe kozala mpe azwi basoda bimeli biso mpe wana ndako nango olobata na droit moko te nde tokoki kofutela na biso savoir tozwa bambongo na biso ya nini ya loyer gabi ebili omanga pana nini tatouage oyo omanga makasi tatouage oyo mm. fakotya te elongi nanga place wana chéri neti wana awa oyo place na mabeto wapi badesina mpe elongi ya bato te obetanga wapi kosala boye te tunaka nini eh. Eh, kayo moko eluka makambo yango eye luka makambo omona retour Allô Oui, Nixon Léa. Boni. Boni nono Masamba. Boni nono Masamba. Ah, boni misala ya nile ya service. Eyokende bien, hein? Ah d'accord, nasepeli kaka napesa yo mbote. Nayoki kokendaki voyageaki oye eh, napesa yo mbote quand même. Voyage eleki nango bien. D'accord, merci. Eh, naza mpenza bien na ngolu na Nzambe. Ok. Hmm. Bye. Oh, Jésus-Christ. Mère, nazokende ekendeli yango oyo. Nalingi osala nga mwa oyo olobaki wana. Naprofite lokola mpe ngonga te. Namoni ntongo mpe ekei. Lokola moi mpe esi ebimi na yango. Ka mpe te mere. Moto aleki yo namoni ye te mama. Namoni yo te, namoni ye te. Mami Raisa, mama ya bana. Me mbongo nini ozo kopesa nga mama? Oyo eza 5 mili. Oyo makasa ya, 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 ya mili yango oyo. Oyo ya mili, oyo ya mili, oyo ya mili, oyo ya mitano yango oyo. Oyo esali lokola mili. Mbongo nini ozo kopesa ngai? Zele na ngai. Wana wana ofuta transport, heure oya na obakiseli etikali. Nazwa oyo nafuta tike mokolo na lele nakoya bongo nabakisela yo olia ngai lisusu nzoto. Ah! Oyo eza oyo eza oyo eza emonerazi. Oyo eza bojoba oyo. Oyo eza bojoba mama. Eh? Nabwakeli yo mbongo mpo prix oyo toyokanaki ngai na yo ezalaki ya oyo te mama. Ngai na yo toyokanaki soki 30 mili. Oyo akopesa ngai 5 mili makasa mitano. Ngai najwa ngai lojoka butu butu ngai nasali na yango. Ah, tika bojoba. Tika nano bojoba ko mama pesa nano mbongo bakisa nakende na ngai. Oza na mbongo te? Yo ozala na mbongo te, yo ndenge oza boye ndako kitoko boye na bomengo oyo ntango oyo ngai nalekisi epai na yo ozala na mbongo te. Papa, nayebisi yo zwa oyo oyo etikali na kobakisela yo. Babomba mbongo na ndako, Mama. babomba mbongo na banque. Keba soki oza soki yo olingi outilize ngai veut dire olingi osakana na ngai nga mwana mongala moto ya boyende to mimolima mpe na boku to moyo na ye na kisasa na ekulu oya kosanga baje ça fait mal onke omoni yo lelo Eh, nalingi mpo oboma ngai pete boma ngai nano ya viva po mosala ngai nasali ya butu yo ya mokolo lokola yo obini mai obini muzi obini mandilimbi mandili mandili ya milliardaire ozonuna te ozolanda biso bana oyo ya mike oyo akokosa ngai outilize ngai oalentele te nayakelalumaisapa yo te Yo mwa moke. Eh? Na tonalité nini yango nde oza yango mwa moke? Ngai nauti Equateur, nauti boye, nauta boye nde tonalité ya nini? Ngai nabotama na boye nde soki naloba yo oza azi moko na ngai. Ah mama atika. Omoni ba biloko oyo otie wana, ba nkongi oyo otie wana. Ekolongwa na yo. Oyo eza mwana mongala. Oyo balobaka njuku ndula auta lokwa bobambi wanka te dia bomenango. Yo mwana mongala bonga mwana nani? Ah. Papa bima na ndako. Okopesa nga mbongo nani akobima awa? Omoni ndenge obetaka turu koza na bato na yo. Bato na yo ya mbongo wana oyo okumisaka bakosangana. Na bibi. Bokokuna ngai. Bima na ndako. Nani akobima na ndako oyo? Okobima te. Soki mbongo eza te ngai nabima awa. Natuni okobima te. Eh, nga mpe nazongisi yo nakokende te. Nazala na yo awa. Okende te eh? Ok, merci. Oyo balobaka tokokende te tokolala awa oboma ngai yo mireisa ngai yo ndoka nakufa Wana nzunzu eh? asili malu igeta ronga nzala rasele tubarango nasida bawati bakokunda ngai bakokunda ngai yo ntango abie tika kosala nano base koyamba telefone te ape makambo ya koyamba telefone awa eza te eza nde makambo ya mbongo okopesa nga mbongo na ngai ungapanga ndakamete ngomungapanga mokene emboyokela na lulu nake soki apesi nga mbongo te isoro nzwai ngovere o mwana mongala nasali butu butu balobaka nabimi jololo nabimi joba akoyoka ngai nzambe na ngai ndenge mpoza koyaka mpe kolimba boye ko otiki mpe shadai vraiment Ye Gabriel tokutani na ye te mais tokutani na mama na bango Kalunga alobi boye akobanda kolibere bana bando ya samedi balali dimanche balali lundi bazongi mpo classe école bazotanga eza pembeni na bango mais lokola Priscille aza nede ya mokolo otobanda omona biso bana mama ya ya mosala moko te towelela bana baza na bango mpe na kati ya luanda kaka awa tobanda omona na biso kaka bango kaka mama bana bawelelaka bango te mama soki tozobendabenda pesa pesa tokoluka satan kota na kati ya kosala makambo mosusu na vie ya bana lokola esi tosoli na kimia na mama kalunga aliberaka bana samedi lundi bazongi mpo na classe tobilo biso ye bana bakoli makambo oyo nyonso esila bakobosana mpe biso bakobosana ye mpe kalunga ye mokolo tokokutana mpe ye mpe abuta mwana solution ezwama te na matata kolela kolela ti suka wapi bana na nde moto batikali nde tosambela nzambe mpo tobokola bango nde bakola bien babuti mwana mwasi yango mpoza kowelela bakoko yango mpe nalobaki yo mpe sala mpumbala Priscille akoyaka na ye bandolia na bango na shadai shadai tia kokola nakokisa 3 ans 4 ans bana Eh, bino mpe soki boza mopape bovandi bien te aime Ah, exagère te. Otala mobali bondo ozoka peti ya elongi na ye olia ye emba pardon bakura nini yo mpo obalaka ozotia boye ozotia boye naboyi libala te aoloba nde ndenge alobi nanga nayoka kuna te Nalembi na confidence na yo mpe yango ebele. Poni kuna na ndako. Bien papa, nakutanaki na moninga no te pa Carlos. Nani? Brom 5, papa na Nzambize. Oh! Eh? Ya solo? Eh. Tokutani ne babenga kutani babenga Imbwande. Azali. Nazo comprendre. Nga nayebisi ye brunu mpona te nga bipapa nini yango okimi bato boye eza nini yango? Akimi te mama. Akimi te ba voyage. Non, ba voyage. Je t'ai dit vrai. Ba nasolo na mosi na intima bevele. Ba voyage. Ayebisi nga bakotaki suma mosusu Israël, bébé Israël. Donc akomi na Nzambize, Elohim na Israël. Mabina nga na se koyiba balobi etikali moke se ayiba ne yo na mobima ya moto mpo atekisa na faranga bana wizi boye Mere yo bobanga eza lisusu te ngai na sheri na oza na ngai na sheri na ça fait maronkere maruku marupi marupatu kende kolongola liputa na ngai ika makambo ozosala ngai tala lere nakosimona nzoto okomi ruze kolongola liputa na ngai Mere boni biso baboye ko Mere likambo nini yango na ngai nani eza likambo oyebi kokamwisa ngai wana nzunzu e yo mpena moto oyibaka masuwa na ebale nde yo okomi balobi mpere mwana ekanga ngongo tika kotumika mosapi oyo ozosala ya mosapi wana zalaka mpe na tendresse ere moko ozorempa mobali na yo orempi ye ozofiancola ngai ya kovanda awa tozokende mosika nzoto pete lokola yo Mireille Mireille bilobela bilobela nzoto ezolembalemba lokola sidi malumata nakotana te yo ozala na elengi ya ndenge oyo naleka nakei bipai nakei na bwato me nasuki epai na yo papa telema nani papa telema nani kende nanu natelema nanu ozotelemisa ngai yo oye na ndako na ngai na mwasi na ngai ozotelemisa ngai natelema yo ofanda awa mokongo joba yo oza moto ya mboko te naza komona apart loketo mwana ekanga nyongo mwana bwende ça fait mal onkele komona loketo noza na eloko oyo oleki ngai te Mireille oyo lisusu nani kaka likuta oyo tosombaka pa ya mama bebe kisema yango na nzoto oyo nani lisusu oyo eza mabe te lonzoka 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 ozala bokwani yo oyebi papa te mponi bino bano balinga kosesa bino baje oyebi nzembo balobaka ke bakosi nga mingi ye lelo lelo ezala mokolo na ngai te nasi nabimi mpwa nasi natandi yango na prado oyo akolinga asomba asombi ngai soki mpe asombi ngai te alongwelanga kuna osala liboma na oki koka hôpital oyoki so oza liboma na yo so motuna ezochauffe kei kolika hôpital nde bakosoigne yo pas jusque là Mireille liloba oyo nalobelaka yo mbala mingi ye ndenge mumambo bosi eza ya mambo Mireille nga nake nyonso oyo osengaki tata oyo ya mokusa pesa nakopesa ye longwa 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 nzela ko nini ozoleka ko nzela nini ozoleka mire nzela okoboma ngai awa okoboma ngai awa mire okoboma ngai awa mire okoboma ngai awa ozokende mire bato nyonso bachangea moye te yango mpe mpe nakanisela babongo mpo ekokima ngai te pardon nazowumela mpe te naoke etala nde Sylvie kanga mawa. Pourquoi c'est ça Chérie, ne va pas partir. Oh The best. Maman. Oh chérie. Bonjour. Ça va. The best. Mon frère. En tout cas, yo mpenza ko olanda kaka babiloko ya ndeko na yo Dadi Kikambala. C'est mon frère. Kaboza famille bonte. Camarade à Carlos. Ah, the best. Asepeli na bino. Oh, ami na nga donc pasa na nga donc mère donc nyonso ya ngai. Yaya, ngai atiki bino nake pasi lipanga mama. Aza bien mpo ifaki nakutana na jemi mailor bana ye nakutana bango na batisi longo so na ngol ntaka nde tovandi boye yaya ata mwa moke moke wana nakotisaka esanga mwa bien natiki bino ti. Bonne chose alors. Pesa bango te. Merci beaucoup papa. Okosali eloko balakaki yo te moke na Non, esika azokende. Pesa ngai. Papa, naleka na ngai. Merci beaucoup. Opesi mpe bana bambote eza bango totyaka mokolo toyaka bango. Semeki étoile. Papa. Yango oyo. Ezomeka moke kosungo ata 3 jours ata 4 jours po Merci ye moyeba beaucoup. situation. Ah, merci. Ok, merci. Natiki bino. Ok. Ma belle. The best. Oui. Oh. Nous sommes ensemble. Aza mopaya nini? Nous sommes ensemble. Aza mopaya. Otikali nde makasi. To, kotika Otikali na oti. Non, rien à dire, rien à dire. Non, étoile nde aza lomoni célibataire. Nalobi eloko te. Eh, regarde na yo elobi papa nga na mwasi toyeba miso etalaka. Omoni miso. Azosala publicité. Etalaka esika eloko ezali malamu. Wana wana camarade no akoma lokola ndeko na yo. Deux une étoile, une bonne femme comme étoile. So bavandi na Debest, mais Debest aza le plus heureux. Bon, problème te. Te nalobi na nga kaka po nalingaki mi nayebi ye bien. Loba makanisi lelo ezotinda nga kaka na ye. Bazotinda pe te. Forme ya etale. Yongo etindaka naloba te. Oui. Mais ça, j'ai rien pensé à ça bien. Mais natali na biso mabe te. Mais aza quand même présentable. Ndeni ni pa Tony Kisungu kuna wa bali butikati. Vraiment, Tony Kisungu, l'activité marchait très bien. Sauf que. Lelo makambo lobi makambo nalembi ye eh. Lelo bitumba lobi koswana ye. Ezalaka te? Nazomona ka ezokende, nazomona ka ezokende, nazomona clair te, nazomona clair te. Junior, ezalaka te. Na nini lisusu omona clair te? Na nini? Na likambo nini, chéri? Yo mona akosimbanga te, chéri. Na ndeni boniko Junior, mbongo ya bana fako ofunaki, ozofuta bana minerval, oyebi yango bien. Nafuti na eloko moko te, nasengi ata provision na ndako bana balia te. Mbongo ya bandako nyonso tu ale osilisi yango. Ok, ozwi, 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 ata yo moko quand même, ata yo moko. Azuzu aokata soki soni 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 akati. Mwana ngai alingaka. Olinga kogere kwa mwana moke boye mpona nini? Lokola mwa moke na ndeni, lokola mwa moke na ndeni. Nazaki mbongo na informaki yo te kefo nasalela yango, ozalaki informé. Junior, Junior, mais kasi yamba te, oyamba te po wani. Ngai alingaka te. Mwana alingaka te pa Junior yango so na yo biso otya te. Oyamba te po wani. Eh, oza distrait. Oyebi ngai fonaki ekatisa suki e, fonaki ekatisa. Pesa telefone. Ngai fonaki ekatisa. Opesanga telefone, okopesanga telefone, okopianga telefone, nayebisi yo, opesanga telefone wana. Gabriel. Pesanga telefone. Fanda na yebisa, fanda na yebisa. Osaka nanga. Gabi, Osaka fanda nanga. fanda na yebisa, fanda. Eh? Fanda. Osaka nanga. Fanda na yebisa yo, fanda no na yebisa yo. Eh, kaka Fanda, Junior, fanda no na Junior. yebisa yo, fanda. Junior. Fanda na yebisa yo, fanda. Fanda nga na yebisa yo. Eh, boni boye ko. Fanda. Osaka tete ko bakete chez nous. Fanda. Hein? Tika ngai. Na telefone oyo lisusu. Junior. Chéri. Yamba telefone. Chéri. Yoka te, telefone oyo eza nini? Bambongo ezosika yango, bandeko na nga baobenga awa te kaka mpona apesa bango mbongo. Donc mbongo nyonso tu, mbongo nyonso tu oyo eza ya ndako, oyo eza comme eza ya Junior. Makambo yango. Junior, bongo bana. Chéri. Bongo bana Chéri sikoyo. na ngai. Hein? Za motema kokita, oza mwasi na ngai, kolingaka te likambo nyonso, ata mbongo moko ya moke na explikaka yo. Zala motema kokita, ebike nalingaka yo mingi bebe. Kitisa kanda, kodebordaka te mpona bambongo ya mike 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 mike. Bana bakoki kobenga mpe natindeli bango mbongo nde ozomona bapele. Bongo bana na nga kasi. Ozomanke nga makasi mpona Bongo mbongo na nga, kosimbaka te kasi bongo mbongo na ngai. Bongo mbongo na nga sikoyo. Bongo bana na ngai. Okomi kodeborde makasi. Na déborde na nini? Okomi kodeborde. Na nini? De na okogere su biloko na nga te. Mbongo ya bana, ya bana na ngai. Bo sikoyo yayoka bazwa. Yayoka bazwa. Tikala, Yanga bazwa tokabwani. te. Eh, wana olukela moya kokende. Kasi olobaka kosilika boye te, malembe. Omona ndenge tokokende, ocomprendre yango te. Malembe yaya, obanga nini? Aza yo te, ata refule apene akati. Bokutana kaka. Aza yango kozala yango eza problème te. Yo omona mwasi wana soki omoni kaka donc kamta simba kisi hein. Yo nde tala otushaka po mwana bato. Ah osimba na mobali na nga akangi na kisi tala mwana mobali na mwana nga na ba na mobali na nga. Ya biso toyebi. Toyebi kobanga no te. Junior aza ya biso. Toyebi na biso. Nani baboye te bakorefule baappel banini babiloko ya bongo eza bien te. Yo mpe ezalaka kaka sainte yo lokola oza sainte soki sainte Marie Madeleine. Eh te. Na yo faka mwana osepela suki na osepela eh te yaya. Akoma kosa na makasi yaya. Tokoyokana te soki ozobima nga nde okosala boye na osepe ata ta mokie boni boye ko nazokima na telefone azokatelanga telefone bandu banda oyebisa nga zala motema kokita nakita motema nakita ngo ntina se papa mvana oza mobali Taylor na balanga bomwana oyebi nga très bien kita motema mpona baconseil na bino mpona oso baconseil na bino chéri na balanga bomwana oyebi nga très bien tosala likambo tolinga tosala wana makambo oyo tosala bebe tika bakanda ezanga ntina ekoboutir kala mingi te tosila ozomungisa nga nde ata batali belebeletikali na bajour oyambanga so na ye bebe Taylor nde bolingo bolingo bomwana mama ya bomwana sheri fanda oyebi tina mpo babe yango nini kata fulu Bilei ya mobali nani moto adefisi nkoba niongo me mokolo akofuta eh, amonana te amikotisi deja esika bolingo ezalaka ebaka susi erodaka toto fungola o bolingo ebomaka Kolisensa. Ah, oh, papa. Boni. Boni, papa. D'abord. Bon dia. Bon dia. Étoile, c'est papa. Ah, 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 ah. C'est étoile. Toke na ndako, mama azali na ndako. Gérador, papa, nayebi bien. Gérador oyo babougie nango ekomi kodéranger moi te. nalobaki nyonso ezoderange kende na kaza lukombo awa na badaria somba babougie mosusu tia papa c'est bon papa naza na ndako ndenge nini seki didi bokutani te mikolo oyo finzoni nazalaki na ye lobi vraiment mpo namonaki tout akamu sport alata rouge rouge ya silveti nao naza koya na boke nani gerador kolisensa ya se oh. mama botardi Et toi, ça c'est ma mère, ah. Maman Moïndo. Voilà la fille que je vous ai promis la dernière fois. Aya, namona ye bien. Vrai chérie. Boa tarde. Papa Naza. Vonda. Vonda ta. Ya vonda. Papa na bino aza wapi? Papa, papa aza Ndenge libanda. Aza kunina. Kasi benga ye. Ya moi mopaya ta kotia. Papa, ye. Oui, na voiture. Oui, pourquoi pas Non, ok, na bino. Non, ça ne dérange pas. Ici chez nous, hein, par biso, papa na ngai na maman na ngai. Moi, je suis né ici, hein. namoni bango baza gentil Très gentil. Mais nga na nyokama makasi kosokola ya bilamba kolamba. Ya solo. Kosokola lisusu te soki ozosokola yango ndenge nga naza boseki fo nafutaka baamane Eh, faut futa. Yebi combien de nyongo na. Nga mona azali. Sikoyo ya boba. Olobaki mwasi tomoni mpe mwasi yango oye na ye. Nabanzi na mbala nsima ntango oyaka olingaki kokoma hypertendu. Nabanzi tosololaki, nalakisaki yo lolenge nini oyo okoki kolinga mwasi, lolenge nini okoki kofile mwasi to na vie na ye mobimba kobanda age ya 15 ans ti age ya combien. Nabanzi osololi na ye. Maman, avec beaucoup de respect, hein, tu sais, maman, avec des coups, on a coûté, on a vie, on a connu que ça zardait pour un problème, il y a choix. La fille, je bien parler avec elle. Na sonne pena kitoko. Nandimi te ke eza na eloko oyo ekoki kokotisa disconfiance to désordre kati na libala na biso. J'ai tout parlé avec elle. Eh, Vraiment. papa. Somo bien ko. Gazoza. Mopia mbongo somo. Eh, papa. Na frigo itili kuna. Kasi yo ntango otuni Ma, fa osomba na kende mbongo na yo te. Kende somo. Sikoyo likambo ezali awa eza boye mama, Pusana nalingaka nani? sembla te. Pusana nani? Fale ozwaka tema. Kende kosomba nanu te yaya, baninga bato baomasolo serie obeti matolo ozali na libanda. Pusana mama. Kolata mpe ya malamu te, bakalite nyonso libanda. Brésil kaka te ba film wana otalaka Brésil Nalobi yango otala. Makaya, pardon, nazokende pena papa oyo ozalaki na mwa misala na oyo ya commentaire na yo na libanda kuna. Tozali baboti ya solo ya buba. Mama oye, toyambi yo mpenza na maboko mibale mpe na motema moko, mais likambo ya semblant naboyi yango. Mama yaya mama. Ata olobi na koloba vérité, likambo ya Vérité nini semblant. okosolola? Semblant nini olingi ya luba? Soki amelaka masanga, asenga masanga ati akokosaka na melaka sucré. Soki adepase na vie moko na mibali ya boye na boye, songo nalobi naboyi. Mwana nga aza monene, naboyi nakopedre mwana age oyo nga naza nango na buba ndenge akomi boye. Naboyi. Azala mwasi malamu, azala mwasi Mama. malamu. Mama, Mama. limbisa Te. ngai, bosola na papa. Te wanda wana. Tika ngai komaka Eh, elaki mama. kosala mosala libanda te. Ngai mutu nabuta mobali oyo, mama na ye, mwana mobali oyo po abima na liboma, mama na ye te na césarienne. Boba 4 kilo wisa. Bazoteta likolo kuna kotu wana, ça veut dire tuta mokufi nalingaka zena. Comme ça nalingaki kokamata nanga badistance oyo, tala nzoto na ngai ekomi konio. Mwasi azalaka motema ya mama na ye. Obima kuna na volonté na yo moko te, mais ngai nayebisaki yo nini? Ntango bokaboli biloko divisé par deux, yo olingi oya nango awa. S'il faut toteka, toteki yango, toluki bamama abwaka nzutu, bozwa, bopesa biso mbongo. Comme ça yo bandi kovoyage na lopango okabeli Junior, mwana mama na yo te, moleki nzela oyo ayebani te soki na famille na ye moto ya mbongo abima te. Akabeli ye te, napesa ye ka responsabilité ko aza. Okopesa ye responsabilité lokola mama na yo asalaki accident na kata na lokolo na type ka. Donc moyen nazwa responsabilité ya ndako wana eza te. Opesa Junior responsabilité, Junior asimba franc congolais to kobanda osimbisa mama moko dollar. Junior kwanza moni na yango kaka na maboko ya bachange, okosimbisa dollar, osimbisa mbongo. Junior na vie na ye afutela te, opesa ye lupango. Boni bozalaka mayele te boye? Junior eloko nini bakopesa responsabilité ya lopango? Azwaka na ye mbongo ya balocataire. Yo lelo yo ye yo okomi oya kolanda fufu na ngai. E Shadai, yaka boya. Priscille, boya. Lelo bokende mama na bino, yaka nanga na bilamba lokola moto uniforme ebemba, moyibi oyo akufaki te. Mama, oyo eza kata fumbwa. Kata fumbwa, eh? Efumbwa esi ezwi ngai oko bateki yango mwamba ezwi ngai. Mama na bino yeyo, okende na ye. Asimbo te. Mama na bino yeyo, ma mema na mikuma. Naleki kobokola charge, eh. Nalembi kobomba yo. Obota, oza mama mokolo, okoza na makanisi ya bamama te. Okomi yeba teke naza mama bana bango basi babapesa bakoko. Mwana oyo ekendele ekendele boye na babilambo esi ezwi ngai boye, kala mingi ta opesa okoko te. Elamba na ngai eza griffe. Mama wa mama mabe. Naza mama mabe na ndimi yango. Nabombi yo mingi, après tout nabombi yo mingi. Sikoyo ngai lokola na mama mabe, ngai nakɔtaki na kindoki na bi zwa biloko nyonso opesa pa Junior. Lelo ya kolukila ngo mo ndambo fufu, ngai nazolamba. Nalembi kobokola, nalembi kobokola na bana na Mama, yo. pe Nalembi nalambi kobokola déjà. yo. Akolia te, akende olia na nini, na mbongo ya Junior. Mama, oza kutu na ntina kuta kopesa ete bana bakende na bango kuna, bakesani banyokwama. Nga mo le jour wana ke kuna mpona kezwa mbongo, mbongo mobali napesaki nyonso, apesi mobali ni oyo balocataire bapesaki. Nyonso apesi mobali na ye. Veut dire ba locataire bapesi mbongo junior azwi. Sikoyo bana tika bango bakee kuna, bakee Junior nyokwa akokute na nganda Monique na basi mosusu. Nabombela yo. Gabriel, Oke kokute na osali junior na buzoba Kapolo. mpenza. Oke kokute Osali pa buzoba. C8 Kungwati Sebastian. Azokota kota kota na eluka makambo na Flamingo na basi mosusu. Yo kanisaki nini? Yo nde wana masini ekobongisa motema junior. Kasi alandi ye mpo na pembe, aboyi ya mwinda, alandi oyo nde na pembe, kasi aza na Mama telema obima pardon ozalaka awa te. Tongi tokanga porte. Mama Bima. ebe base nini yango? Yo mpe vanda kasi baloba Yaka yaka yaka. Couleur yango kuta osanga miso pasi. Tala nzela. Fungola porte wana. Yaka. Batika bana bakende te, bana bakonyokama. Boya kozonga. Bana momba bayebi tata te. Bana babotama mwana ya tata oyo opesa zemi na tata oyo ngam na couvraka yo ti nga couverture na yo ngam nafinikaka yo oza kaya zoba zoba kayo epasukaka pamba pamba couverture afinikaka yo lelo oyo opasoli couverture Bebe pusana ti nini yango ekomi nini? O modèle ya sika. Naza ya kolemba. Omoni lokola nalalaki awa. Lembo sai nini? Lokola nalalaki awa nalingi boye. Okende kotika ngai epai ya na ndako ya Sheikh Didi mpo mwasi na ye abengi ngai. Josi Yamba. Mwana moko alubaka te. Nga abengaki ye première dame ya Sheikh Didi. Capuchon. Sikoyo abengi ngai aza kopesa ngai rapport ya Didi. Oh, Nazoyebisa ye. Donc Didi leki na ngai wana lokola azwa mandefu na ngai alandaka na mandefu ya pembe akoma komona lokola tokoma na ye age moko. Mwasi abengi ngai akokende match to ba réunion ya kabu kuzunga ndako retard. Nazoloba na ye nzela napusa na koyoka ngai bien chéri na ngai. Ozona? Sek Didi alobaka na ye te. Didi aza hypocrite. Leki na ngai ya famille c'est un hypocrite. Nalingi okende kotika ngai kaka sikoyo. Okende kotika ngai comme ça nalobela ye tete ya tete. Yo omona ye kaka leki mais il est assez grand. Aza abala, aza na mwasi na ye. Aza déjà adulte. Aza déjà responsable. Mpona nini leki oyo aza abali, aboti bana na ye, aza responsable. Yo kaka lokola oza grand frère na ye. Il faut kaka tokende ngai na inde ine tokende lobelo. Liboso ya sek didi boye. Na okoka te. Te ngai nakoloba na ye. Te tika biloko wana. Bebe. Yoka nayebisa yo. Bebe. Ah, bebe ozolembisa ngai. Kosala bongo te pardon aza mokolo. Et puis eloko moko boye okomi mabe. Nayoki libanga no Fabrikas abwaki yo. Ozotuna nga wapi? Eloko Ah, oyo oyo ya tokukendi. Oyebi te. Wana eza ba petit kaka napesaka mwa ba to ba soutien ya mike mike ozomona ke. Boni boye ko? Mateus, oh boni boye. Oyo falta de respect. Ozomona te. Namona nani? Dis papa, c'est quoi? Eh, c'est quoi nini? Oh mwasi na nga, c'est quoi nini oyebisa nga? Oh, boni boye ko? To, oh mobali na nga boni boye. Omo na misu na ye. Papa, Longola papa, loboko, nga papa na yo. Dis papa, Gela, Gela. Nga papa na yo. Papa Gela, garçon mwana Gela. Yuki, naza mokolo, naza na relation, oza na niveau moko te na ngai. To, oyo nini? Dis, Petit, yo oza na C'est pas moi. Yo, kaka biloko, zoba. Yo, yo, ozo ozo simba ngai. Ozo kosimba ngai. Ozo kosimba ngai. Nasikaka mabe. Nalobi na yo. Oh mwasi na ngai. Oh mwasi na ngai koyanga balonge te. Ozo kosimba ngai na jo petit. Yo ozo kosimba ngai. Ngai leki na yo. Oyo babenga ndunda so ndunda yo. Olha, puta, vou te falar uma coisa. Qual é uma coisa Vou te fala? falar uma coisa. Fala então. Eu tenho relação nesse país. Qual é Vou te país? pôr longe. Cuidado. Tá gostando comigo? Cuidado. Tá gostando Entendeu? comigo? Cuidado. Cuidado você. Top. Donc, chaque gera, Toka tango chambre. nayaka awa, nakomona telefone eza kobenga banini oyo leki na ngai boyiboyi. Okoregrete ngai. Soki na leki na yo. Petit, oza mwana. Yoka, mwana, yoka, yoka. Soki na kosala yo mabe te, eh, koza na age ya mwana na ngai. Nani? Soki ozalaki moto ya niveau na ngai nde namemi yo pe. Bima! To avanti na ndako na ngai. To. Cuidado. Cuidado. Fungola porte wana. Wana. Yango moto mobimba tokosala ndenge ozotaka kaka te. Ozotaka kaka te. Bima, bima ndako na ngai. Bima. Litabisi. Bima ndako na ngai. Kimia. Bima ndako na ngai. Porte quoi? Solinga kosala avanti esala moko tosolaka na esala nini? navandi deja ozotala nga kaka boloba te eza vie libala ezalaka boye ebandaka ta mosusu na balabala bien église bien quelque part bien na centre moko quelque part ti lelo tomemi yango ti na ndako oza pa na yo oyo Merci nyonso beaucoup. omoni eza ndako na yo mais Oyo nakoki kobakisa eza kaka ke tala batango nauti kopase nango, nauti kodivorce na Gabriel. Talaka biso divorce Angola, il faut tosala séparation ya babien, parce que na mariage tosalaka communauté ya babien. Alors ntango tokabwani, ye azwi parti na ye, nga mpe natikali na oyo ya nga. Bon, todivise vraiment ndenge ezalaka. Et puis naye komema directement bolingo na biso ti na mariage. J'ai aussi beaucoup dépensé mpo libala oyo ya biso eleka. Ti lelo tovandi, toza tranquille boye. Ntango mosusu mwa bamopepe koya elekelo mpenza mpenza te, eza normal. Ah, yango ozoteya nga? Ah, oui, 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 oui. Bon, premièrement merci po soki namoni jour ya liboso ntango tosolaka na aime, azoyebisanga makambo. Donc namonaki yango ka bongo bongo, mpo aire moko na vie, ntango ozomona mobali aza divorcé, donc ozomona yango, on dirait omona yango louche. Ah ouais. Donc nde tokomi boye, ngai vraiment eza nga mpona bozwi te, eza vraiment nalingi yo parce que oza mobali, ohonore ngai. Oui. Oui, ozala nango moke eza esengo na nga, ozala nango mingi eza esengo na nga. Moni ya parce que eza baconseil moko tozwa yango neti epa bamama mami, mami Swani. Mami Swani. Mami Swani oyo bazalaki bamare. Donc soki eza masolo soki na mariage, tokozwa bango mpe bazala bamare, bazala basimba biso na mariage na biso, parce que aza na, donc aza mama moko acontribue mingi na vie nanga mpona conseil na ma Hélène Pemba. Ma Hélène Pemba. Oui, atekaka kabelo. Wa likolo kuna. Oui, donc papa, ngai alingi mpona mbongo te, nalingi mpona bolingo. Ezomonana, ça se voit. Si komitungisa te, tozwi tolie, tozwi te, problème na ngai eza nde namona yo. Et puis nazopromettre oyo, le dimanche faut tokende rendre visite mpe ya Michel Ngiama na Petre Angol. Na Petre Angol, c'est bon papa. Ah, ma présentation sera bien. Yanga vraiment ebele eza kaka namonaka yo. Tozwi tolie, tozwi te, tovandi, mais souci na nga eza namona yo. Yo ozala na vérité na nga, nga mpe nayebisako mpe, donc tokosanaka te na couple, tozala na dialogue, yango kaka eza capital. C'est bien, merci bébé. C'est bon, naservi yo. Non, avantage, avantage. Nabi nani, Brenner Futila na Rolls Futira, bakonzi ya bilele na Kimbangu. Nabombisaki 4 pantalon moko kuna kitoko, bayaki nango na bachemise. Na boutique na oyebi bango? Bango biloko batekaka na boutique na bango kuna. Okende kuna, oke kozwela nga biloko yango, bakoya kosomba yango. Bango omoni bawelelaka bango ti ozwela nga yango. Sikoyo mbongo opesaki bango? Napesi bango nyonso tu. Lokola nga nakotaki wenze mpo nazala ozela ozala oya te, natikali bango, nayesi bango soko oyo ye, nayebisi bango soko Jenita ye, bopesa ye. Donc bakopesa na bango oyo. Kawa wana bombongo wenze? Kawa nasali deja wenze. Osali déjà? Nasali yo mpo ozwa ya noki te. Mbongo ya transport nata na mwa mili kwanza te, natia na poche te yana. Eza problème te. Papa Fidèle Zumbu kutu tosolaki nga na ye, tosolaki nga yo mpona makambo na yo ti makambo oyo. Olobelaki ye salango ya na ngai, talaka nazalaka na yo, sa yo ma plein vraiment, nazalaka na yo. Mais naokende kuna na boutique wana ke ezwile biloko, à part wana course mosusu eza te. Oleka mpe pa Ben Lukiele. Ave na ngai wana kwa. Na Elvi Alaska. Mama Selvi. Oyebi Elvi? Oyebi? Mama Selvi, nayebi ye vraiment. Kende pa Elvi Alaska, kende pa Marlène Kayongo, ocomprendre. Atunela nga Dai Maputa, ye seka Dai Matuta apesa eloko oyo napesaki ye. Donc ke yo kende kaka, yo se kaka apesa eloko oyo napesaki ye, c'est tout. Donc nayebisi kaka bongo, eh. Oyebisi kaka bongo. Ya naumela te, sera na ngai. Salo ya Naoleka kolamba. pepe mama Selvi, naumela te. Salo ya kolamba. Te, naumela te yaya. Ebomili kwanza na ngai, opesinga te nana eloko ke te. Oziaka te so oye te. Kenda na mbongo ya transport te, naokende na boutique yango nde nini kasi. Luke wa espèce amsaka. Yeah. Mami mikiangani ye boni pasule nzongo, pasule nzongo abini o aza na boza Lwanda. Bona nimero na bino eleki o ya solo. Nazobenga yo, nazobenga yo, nazobenga yo. Ok, uso tindanga nimero na yo ya awa ya Lwanda awa na message. Ok, d'accord. Mamimi te, baye kosala bacontener na bango kaka nde basala bacontener na bango wana. Grk Muchanga ye kutu namonaki ye nde ayesenga nabenga bango, nabenga bango bazoya, nzoka basi bakoma ye na bango. Oyebi Grk Muchanga te? Ah, nayebi ye. Kee noki sa noki akolamba. WhatsApp yo mpe ba eh. Junior. Oh. Papa. Likambo yango chaussette chaussette moko makolo ngulu. Oh. Papa. Olongoli elamba ba chenette ba ba montre biloko eza wapi? Problème nini? Hein? Bazwi motuka ndeni Junior? Na jibomba na kakwaku mwasi na nga babandi bakoti Georgette Kekuta azalaki wana amoni motuka ezokende nabengi komanda Serge aye na retard motuka ekei ntina komi awa komanda Serge ayebisi nga nakota akende oluka bato wana. Junior, so nalobi bien, babotoli yo motuka hein? Motuka eke bebe, nalingaki nakufa ndongo omoni nga asepela. 4 bandi batinga mondoki sepela nde omoni nga bebe. Na ndenge nayebi commandant Serge Diasonama na makasi oyo azalaka nango. Nabengaki ayaki na retard ntango akomisi bakei alobi akeluka bango akeluka bango bebe nakufaki deja nazalaki moto akokufa kufaki eh! Eh! Nzambe na ngai mwasi na ngai faye ngai napesaka yo biloko na yo ekomi kokende na maboko na ngai eh! Eh! Mama e Bon Junior mutuka mutuka lisusu ekende lisusu ata yo moko hein ata yo moko mpenza oke kotelema kuna na jibomba bango baya na jibomba bamandi basi baya na jibomba makambo ozoba eza ya solo junior bamandi basi baya na jibomba ndenge omoni ngai sepela osanga boye mpo ani junior omoni ngai sepela motuka ekei koprefere babien materiel te ngai nakosomba motuka me motuka ekosomba nga te 4 bandi telefone commanda Serge akoyebi soki moto akotika ngai na porte awa eh! na mbongo nyonso nakendaki kozwa na bandako ezalaki na kati ya motuka wana ekei eh! Basuka yo te ah. Lelo makambo lobi makambo eh! Nalembi ye eh. Lelo bitumba lobi naolongola elokwa mpu omoni na otya ye pwa. Oza monstre! Oza monstre! Bonjour. Tu m'as secouru, Ebenezer.